Très bien. Oui vieux. Oui vieux, nazo benga benga mais eh, numéro na yo ezo leka te vieux. Ah te, petit nga numéro eleka na batia po ba frère eleki mingi petit. Donc na eleki na na garage awa. Ah. Ba tiela ngai ba ba borne na bien na batterie. Ah. Hmm, ozala nanu mécanicien. Ake koluka ba borne. Ah. ah aya kotiela ngai po fana nokutana na euh, Jacques Loma. Ah. Vieux nautaki entraînement nayaki pa mutu na biso père wana oyo asimbelaka biso donc euh, euh, équipe na biso quoi. Nauti kuna mais Oyo atekela bino na ba ouais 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 chose Mais grave. petit c'est bien. Ndenge ozobeta balle na petit mais lungaka mpe okokende epa motu na bino na mais zala mpe na échauffement courage lokola yo moko. C'est ça, Ndenge vieux. Ngudika Makila Emmanuel ouais, hein? Ndenge abetaka na vita wana donc omoni ke combativité ezali fo nzoto no moko mpe fo ozala na condition physique fo mipesa mpe na bana neti match ya samedi vraiment mais vieille chose grave elekitani na grand pote mère eni mais ve okuti kuna pa ya motu oui et pas grand pote oyo asala biso bakisi wana donc oyo asomisa biso match oyo tobeta samedi ye eni akomi kobeta basket yoni non vieux donc sœur eni azoyebisa papa na ke non papa na ye pa na yo okanga mobali na nga na kisi mpo alingaka nga makasi ke donc okomaka donc eh, komonaka kaka ye omonaka eh, basi eh, misusu te ve elekeli nga fort elekeli nga makasi makomonema donc zela nanu na makambo mosusu bananga ya solo te ya lokuta ah ve liboso nakosaka ve oh. esali nga somo petit vraiment c'est ça c'est une bonne nouvelle oh ve oh ye nango petit nasepela petit petit soki mwasi akangi yo na kisi il faut sepela te ah. donc kutu na mwasi nanga panganga donc azokanga nga na kisi mais petit eza ida bien ah, ah, soki mwasi ndenge akangi nga na kisi nasepeli nango petit donc mwasi alingi nga petit ya mabe te oh petit ne faut napesa okado non non petit donc madame nanga akangisi nga na kisi non donc alingaka nga petit oh ozo mérite napesa eloko moko petit donc faut zwa nanu yo moko nando opesa nanu 50 dollars okende omela petit sala fete epuis na ndako mpa nanga na kosala fete donc madame nakangi na petit petit donc eni alingaka nga vraiment ko petit mwasi soki akangi mobali na kisi eza bien te ya mabe te non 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 di petit yebisa atiela ngai borne nazoya non fona komisa nouvelle oyo epai ya bana nazoya non petit Eh, ida bien. Oh, madame! Madame alingaka nga petit. Yaka kama nouvelle petit. O changer kana journée. Oh, moi moi za kango na kisi. Mais moi ça alingi mobali yango atie na kisi. Soki alingaki nga te akotiaka na kisi. Esu ndenge naza na mbongo bazo protéger nga. Ah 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 ah. Donc veut vraiment donc ole asilika azosepela. Eh! Namona mibali mais oyo vraiment eleki nga makasi. Eh mokili makambo. Oh, madame, oh, fête. C'est la fête. Quartier, fête na quartier. Tout le monde a koya melane. Oh là là. C'est la fête. Oh, fête na quartier, boya. Non, non, non. Vraiment, na monike. Vraiment, madame, alingi vraiment. Oh, quelle joie. Moi, ça qui nous kango na kisi yo mobali. Mais c'est que moi, ça na linginga. Eza mabe te. Fête, yeah. Oh, fête, madame. Et puis, ba locataire nyonso balia. 2 mois, 2 mois bakofuta bandako te. Naza na fête ya madame. Madame alingaka o mwana soki papa lobi na ye sanzo bofuta te oki yebisa ye so bon akotunanga mama bokofuta te 2 mois nga mona tie ndi di Olive yaka. Ah, lelo fête te. Mama na bino alingaka nga. Mama na bino alingaka nga makasi. Kaka lelo nde mama na bino alingaka. Boya, boya. Allez, prenez place. C'est la fête. Et puis natiki natiki voiture kuna mécanicien Mama alinga ko banda kala yo ndo yeba te. Alinga nga makasi. Alinga makasi papa. Et puis mokolo kobala bolinga mibali na bino. Eh, OK Olive. Vanda donc ne biso lelo fête. Boyebisa bana quartier nyonso tout. Nyonso baya na sasa fête. Fête ya monene lelo. Zela bokoyeba tina fête. Mpe likanga Senghor nyonso bakoyoka. Bankumu ya pape nyonso na poto ba mère ve. Bayoka ngo bango nyonso tout. Ba Alain Makoka na mwasi na Elita Nsona na Lyon fo bayoka makambo nyonso adrisha moto mete et puis adrisha moto mete kuta tinda na eloko te mpo makambo te nazosala ngo nga moko kabo kabo nakobi lelo fete soki papa azobina na miso ya bana seke eseko eleki ndelo mama alingaka makasi aza abimaki eh? Donc frère abimaki banda tongo eh? Ah voilà. Banda tongo seke ya solo. Seke eza so petit wana alobi na nga juste. Alobi nini yango papa? Papa okomi na kwa Freddy papa na David oyo. Eh papa oza luketo oyo nyonso kaka mpo na mama. Yo udaza kabo kabo. Papa. Omi na kola Carlos papa na David. Donc fête lelo et puis pourtant yana bofongola. Etikala ndenge wana. Simon. Simon. Oh, madame. Madame. Boni. Oh, madame. Mama tika, Mama. Olingaka boye. Olingaka. Mama na ngai Yaka yaka yaka. Mama c'est pas Zonga na kuna. Expliquer te papa. Fonga mpe lelo invité ba camarade na ngai nyonso baya. Expliquer ni yaka. Mais enlève na comprendre Yaka mama na eleka. Ah yo, zonga kuna. Yo, Olive kosaka na ngai te. Eh papa, tika makambo wana. Eh, na biyo utiwa. Nauti pa nene lelo mobali na auti poto shushu aza ana kini. Nauti ozwa biloko. Ah, ah, mina esengo makasi. Ah, eh kokende okendeki pa ngango outi lelo. Lelo. Ngango outi. Ah, Outi pa nganga. Outi pa nganga. Baprendre nga na peti moko nakuti madame novie epai ya nganga mo biso tokendaka kuna kosomba babina biso soki ndenge nini basalaka makambo na mabale bayede mpo match bagani abi akuti mpe yo kuna oke kotianga na kisi. Mita boya oh. Pasi. D'abord Olivier, ntango bango nazoba vraiment. Olive nalobi e Bénédicte nabi fena nabi yo okendeki kote epai na panganga prani. Yo ozosepela nde mpo okango na kisi papa. Oh. Makambo yango wana. Yoka mwana, oza mwana. Anniversaire ya mama kuna kati so na bosa. Mama. C'est la fête de bolingo lelo. C'est que Freddy be La fête de botande toboti bino. Et puis namoni ke mama na bino alingaka nga. Auti mpe nga, yo uti mpe nga te. Siko nabenga petit na nga wana oyo ya jouer. Oyo auti mpe ya mutu na bango ya nani nabenga ye comme ça ya. Nga sosa fête ya bango naza na sepeli nde Papa, okenda nabenga panga. Freddy, Freddy beko na na Irlande. Eh, kasi Eh papa. Simon Oh. Auti mpe nga te. na eh na nauti pa Auti ya. Nauti Auti pa pa nga. nganga. Papa. Papa. Yaka yo, yaka yesu ate basangana bayawa. Si, loba na baro ba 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 bakati sa di nazo ya c'est. Papa. C'est la fête. Fête de bolingo. C'est la fête de bolingo lelo. C'est la fête de bolingo na quartier oyo. Ah, moi sina ngali ngai bandi.